Claudicia Lolita Mboulessage Papimbo ma PM Dieu merci Mbokani Natindiga Pozoya Natindiga Merci artiste Nangina tuna yo na Congo eski Sondiata alekio na ko jouer tote Tango sisi ukaninga mabundu alobite lokola la ko kaninga mabundu ifuna sali nambai nanga sauce mupanzi sauce boluke Amanda El Fabrano l'artiste très simple mais ouais bonjour monsieur le journaliste ouais moi comme on a donc comme on a maman botelanga quoi donc Serge mais c'est l'homme dans mes mains comme on a art moi ba te belé pour va dire na kombo ya papa mukwesu ya papa mukwesu quoi donc faut que na mo mukile belé ya ngona quoi donc papa mukwesu lobaki anga na yo l'amour jusqu'à l'infini lelo pesinga mokongo atali bon en fait na parcours nanga ezamulaye donc za parcours boye par rapport bon en fait dans un clair tourna za mo mukusi na bisolo na parcours nanga eza mazaki garçon moko boye na ndenga quartier na zaki soki bato déjà baosala lokola ba art dramatique quoi donc net comme abi bamisu babengaka nde basalaka bathéâtre donc biloko moko ya babongo quoi nazalaki souvent kotala bango trop c'est wana nayebaka soki nango se souvenir ou bien c'est wana maître pai alaka na succès fort c'est la bêtise ni mo boye mamale mo mbwa eloko wana parce qu'on a quartier nga pe na comme un esprit mo boye on a pe nga pe na se maquiller na lati costume no tambola na nzela na zolo ba biloko mo boye bato seka bazo sepela mais zaiki pe na ba mwa mikolo mususu ba comprendre da makamba arme zaki ba na mo ko meka pe ko expliquer nga jino au moins non za boye soko forcer un jour et vous coupez ça fait makambo de tout monde on va terminer soir ouais vous même bien moi liboso bon c'est vraiment tellement donné sur ba mikie yo mo la ga makambo non ça la ezaka pour sexa non batu ay ba kabelo ba 20 francs ba 200 francs c'est rien kala quoi mais les autres yo comprendre que oyo comment peut ça le par rapport donc moi c'est bon fort bon na kata parcours wana tant on tala ba mikolo wana on a peine commis na ba massa na moto ndako na ba et mon mono zuba ya tubita la répétition na so boteli répétition trop on go bossa na kombote molende so boteli ba so répétition ba mo sili bino pe makambo to na répétition molende wana bino pe ko mo salon na ndene bino na mwanda ka break bozo sexa pe bato ti malembe kaka bayana biso na répéter kala na molende wana ba comprendre que banu bazaki mwa bongo sa ba bantima ya bongo bamomona ke mama kambango komi moko kusa nayebaka eza na fondateur ya trop wana papa mosanto place azali na pc na mbote papa mosanto ouais donc aye asolana ngai moni neza boye obosala na bino ezaka ki bomona mokie bomeka kopusa na place biso mikolo tozali mon cadre ezala ya c'est bon et maintenant tomekaki kopusa na wana malembe ti eyokopesa makambo. So on va se souvenir encore que on a né début d'année 2006. Dans 2006, le mois pas bon 2006. Mais le date on a 2020 donc c'est que moi makambo moi quand la cadre parcours là tu comment comprendre molende tu comment comprendre qui m'a moi dobo et moi improvisation dans la nini moi boye to méditer tout ça moi be fort to me ko beta pe tourner to beta aller sur l'autre ba topo de bima topo e bima il est dans la TV quoi na ko me comment ko beta trop tourna trop ya mutu na ngai place azali mon président papa Gisimbe papa Gisimbe apeta moi to papa Gisimbe na kenda kuna na bakisa sumo esprimo boya osala gag ya okota na CNP na bakisa mo loko mo boya quand on m'a cassé qui mobile na comprendre gag té to ngende ko la mama kambotali pe na théâtre moi bien na cadre ya parcours na petit sous maman na 1050 mbota 3 places azali on to répéter na lemba na terminus chez ba président na Levi Niwa donc grand frère ya Doudou Soukou donc to répéter na rata lupango wana
sur place azali soka modelo ya petit no comprendre ah mukwesu po ataka baebi na kaka su ya parcours na meka su ko sala forme mo boy na troupe bafana na kenda mo test mo pe na troupe bafana pas président pika c'est donc otazali su na PC su mbote et là c'est kala wana papa ngonga international papa ngonga yemi golo nazo lele fort pas mi pesa makampo na net soko boyi ngonga c'est que le gars makamno mususu kotala nga mukwesu na confirmer okomituna obeta tolo mukwesu wani na suka oyo kango découvrir ngai o comprendre ma oza kati na ngapa donc un peu ça quoi donc moi parcours ya vie kotomema ya ngwana penda déjà tout établir éthique mise en pratique chiroke wapi obiki na lelo ekoma pe mo solo bi vérité bato chongo mo loko lo bodé bato loko lo boyi bato mais par rapport pour conscience to ko sa ngote na ko na ngane esprit mo bona bi mutu mo boy mais et ko za ga place azali pas sepele mais même pas faut tout ba makambo eza vérité na miso ba kwa comprendre o eza lelo moi pe la père na nga et to mère na nga na mona nga loko taka na balabala na za na créer na loko tango na balabala quand ya betel soni bande ko yotala mikolo mo na quartier na makambo ebele mais qui to miko pousse na papa tunso surtout ba bimama kala papa accepte so ba un place mais ko bandanga zéro abaki magado boye ba sala ga boya rien nga na zongo kana otala dans la linga être trop dans la otala ga bonye akoti sama ko na kati motema moto oyo abotama na palais royal yokomisi yango esclave na Congo tozana ba maestro tozana bato babi art basé belé franchement faut côté on to beka mo robeta tolo quoi dans bazamo belé so na bina na kotanga baza ebele penda fort ezana ba vie mususu pe tozana bango ba masa mususu tozana bango kotanga oyo tangi oyo te kotazalia ko yuko nyonga mais na viso mutu o comprendre logo mo pe eza mingi makasi na e faut bimisango ngaza ka fier ya robeta lisolo mo boya mutu lokola papa kisimbi donc papa kisimbi ko vanda na ye to kotala ndenga zo jouer na comprendre ya mutu ana za musique mais mu ki le pese ende chance te mu ki le pese chance te mais papa kisimbi ana za musique fort donc papa kisimbi donc azam mutu mo boye so za na kata tableau mo ko za sur scène niveau à lokotaka improvisation azam musique papa kisimbi place oza bambota trop donc kova na yo na baxelo mo boye donc ngamo pe na kati na ye bien yango esclave na royaume ba déception Patrick Mbuta la ouais wana ukuzaka musika te minduki ezali yo loka kote bon alors ibandiko oza ya bino mbota mukwesu oyuka ka kote ibeli yeyo alors na dingina bete la bino di solo moko oyuti kuleki la biso kaka mkolelelo afana kutana na journaliste mkolelelo alors ibandiko uyibi voisin ne biso mobali na ye bautu kabona na mwasi oyo babuta na ye bana tango bakaboni azwi mwasi wana lokola mwasi mibali na ndako bino moko buyibi ndenge kisasa ikoma lelo ndenge mukidi koma kutambulila soki mwana ya mbanda ukomise lokola yepa kome lokola mbanda na yu mama wana lubite lelo funa lambile mobali na ngabi loko oyo sokadi ifase bila kompwane ke mwasi na ngabu dingo isari abandi akaningi mabundu tango sisi ukaninga mabundu alubite lukola la kukaninga mabundu ifuna sali na mobali nanga sauce mupanzi sauce boluke azibi pisa banduku kata banduku sala azwi sauce nyezo ndenge balambaka ibeli aye ko regional mama lubaka nangayi soko zulamba kubusa na ka céleri ne biloko isalaka bien aji mwana wana ya mbanda apesi yembon ayebise kende kusombela ngai céleri mwana wana pena luzido nyoso akeya sombi céleri tango zuya nango mama wana tellement za mwana ya mbanda bakezu zanga te ayebise yo banda na tindake yo ukende kusomba céleri kuzuya yango azwi sauce wana salaki na céleri wana nyoso mubesu abandu kulisa mwana donc na yebisi bino bande kuna minute oyo toujours kendi na église ya pasteur mukunya pour le kusalisa mwana wana de France pour so kozwi sauce
usangisi na céleri uzu le chamut isa kon saleki ndoki so céleri benga sauce uzu che céleri ukubenga oni so céleri te donc ba lisi mona kindoki donc wana eza mwa biloko donc eza nango mwe belé donc soto lingi pe on peut sanga pe tana pomper na tindika donc vitesse de lo wa mitso dana peli donc vitesse finde ya bango donc vitesse fina eye ya ndenge l'artiste papa chéri bina dama aloba na kwa batondi bino buzawa nene suto oh oyebi peti ona npiti ya mkwai peti wana bayebi saka yetika diamba ayuka kate lelu bakutikile mwasi fasi ntakile bakutikile mwasi babokilo bangu nyonso baye bafandi na lupango mwana wana piti ya kalobi lukola babokilo baye ifuna sala nini na mela diamba iberi pona mona kabangu na sala na kuna esprit na esprit ameli diamba ameli diamba diambe pesi yeposa kusokola akena kikonso abandi kusokola li pongo atelemi na bansete ya kikoso azwi soyi atena musabi akanga li pongo wana abandi banze paka akimi achanze nzete ye azena teli na terrain aye bate abibi lisusu aladi li pongo wana ateli soyi akanga boy li pongo wana ikimi sikoyo babokilo lokola vandi amabokilo awa abanzati moya bapondo basalaki izana se lipupo lo bilelo ayukanga paka tanga lipupo ngwa pe en plus lipupo wana auti ulongola sem okay na fier paka tina nzati ya pondo wana pa akangami siko lipupo wana ule pesa oyu kotoyu po ye akangileta boyi lipupo abaliki na boyi yepe kande tubutama ateli susoyi aye amulilo kwa mabokile kwa bansete minene agumbani omwe nangu ateli sosoyi awumeli boyi akanga dipo uyibi batu niveau bagange bobiso nyonso liba. L'amour c'est l'envie d'être à deux, la paire d'être à trois et la nuit d'être 16. Papa donc makambo na to sala yoko tu na question na te makambo na to sala na ebité ya so muto oyebi sanga beta lisolo boto loba lisolo na vitesse on okende bon en fait to wolo bande nyomona mukilla so ke yebi yo ndimi yo okuganga kaka bato bamoni kaka ezaki yende mutasalaki ezelo mo boye poeta nanga de lankoyi we onsona loba bakucha biso place ma wa bike muto apota likambo ke mutu na mutu mata tindika public ganga bo comprendre franchement bo comprendre penda donc les gens ont ayebi travail na ye mais pour les cas c'est trop dire pour relaxer improvisation té awebi sanga loba boete akosa sanga lo mona sanité donc akopesa makambo pe na pesi makambo bino nde boko juger biso bo comprendre o otindika neni o potindika nde mususu donc epesa quoi yo kelanga tama wako honorable Serge Kaema bon ouais donc modèle la fin là les gens Baiboso, ma petite sonza me merci ndenge akutonga singa lisusu na bino donc moi de la fin ngaka ke ena pesa ka courage na baya tout basalaka art dramatique bako ba négliger rango va prendre vraiment conscience quoi en considération quoi dans musalama boyemi to mona lelo et puis c'est un makambo to woyo ndimate donc mon na a ezane ton no boyelo kalate ni ba uzilongo bakara ni ba uzilongo makambo ni bon ça mon bélo kala ça va te quoi donc dans un mois rapide côté européen ça m'a dédicace ma pesi mbote liboso na masa na ngai les plus puissants Peter Mukwaya garçon teti garçon capable garçon doué donc ma pesi sou mbote na musika na masa na ngala ngola doué de Panzo autrement dit Mario de Panzo o de Kenga Ansimbinga Piskas Bumula donc na musika oza ba mbote mo boye ezoza ba kilometre mo ebele 3 bapesi mbote na nene amba de Paris yaza mwa tromikeli donc nene amba de Paris mbota tro bapesi mbote na Isa awunga babi yaza musique nous na 9 fois boss donc yekutu
Ok, nous pouvons passer en donc tu peux savoir la chance de mon roi Nizangi dans on est fort boss. La paix sous moté na Giscard Yanf. Giscard Yanf ndema kambo. Ba biso goûter na Giscard Yanf donc so ba posa no eko kasa mité c'est que jour on la il faut. Mais tellement de tiga dans nous sommes bon Nzambe avec Giscard Yanf. Nous c'est normal. Na bosanité na paix sous moté na Francis Kimpa ye nga Francis Kimpa ba kutana Jésus ba mona bikamusi ngala kutana na ye na se retrouva donc Francis Kimpa mère Francis Kimpa ba bin Kimpa ya ban Kimpa ya za suga mutema papa na biso dani ndambi kwa donc mbota trop na musika kwa sanité na pesife nanga de Panama Patrick Mokaba mbota trop petit nanga Gershom na bitaka mbota trop na pesi do ba biro nanga tout na musika za dio Kongolo zetka chabola boza mopiko na kesu wapi da boze belé na musika na pesi mbode na masa nanga bakota ba Uganda kuna bakota ba Uganda awilo fiston papa fourmi dans mbota trop dans da ba ona bosani boza dans tellement belé petit nanga belik amio petit nanga kumalo est-ce qu'il konda mon ami de tous les temps est-ce qu'il konda ah ouais bon il y a moi sous quand on a vu le bagage que on a la carte nanga nazana moi il au monde nzamba pesa nanga nazana ba dans la robe ndé nazana moi ba branche belé nazoto nanga si quand na monde a soin design donc comment on va dire naza designer mon niveau mon besoin mon trop libanga designer et puis fleuriste na bine baluna ba fleur na pisse ma fleur makambo en plus naza sous bon coiffeur c'est basi ouais ça m'a ramené tout donc ça va dans mon nzamba pesa nga mais na bi que à la prochaine fois on sera dans le même site na bisoka pour LK TV officiel donc biso tout là tout s'abonner voilà. Ah ouais, ben faut ça réalité. Il y a solo quoi. Bah titre na biso pesa ba réalité ou tout comme yango bomona na carte. Donc tout le monde a mis kana LK TV officiel. Donc check. LK officiel ndema kambo. LK ouais.